ED Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. ED Télévision, le rendez-vous des internautes. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oui, bande banandina ndenge to saki annonce na biso to ba ke lelo tozo yamba bana ya roi Pelé Matayanf na plateau ya EDTV na Cine Africa. Et vous appelez comme et vous a moi surprise lelo bo mona mutu moi donc mutu moko alobaraté. Abimane pe na ma médiaté mais zambala liboso pe na lelo boyo kaye aloba. Ako se présenter ce gars nani ce que donc o ba yebe le mena ba omona o batala bandule el pari na mikili na kini ba oye bae malgré Afrique mais to ebike bo comprendre na yega naza a na groupe ya Wenge el Paris el Luanda bana Matayanf bana Marie Paul tu ambi bango susu lelo na kati ya plateau ya EDTV kaka a na Cine Africa. Bane on ambote na bino mboli basango na bino basango pepele vraiment na ngolo nzambe quand est troba Dieu le tout puissant alobati la biso donc na ngolo na ende toujours passer car ba moment nyos tout donc la grâce na toujours na bien. OK na CP ndenge bondime sur invitation à EDTV pour passer ce soir na kata plateau sur EDTV en tout cas na CP les ato merci bandi mignon so bazana posa bayo kabino poto ebi ke na minute euro bazana kazakin bazana kin ba match na bino tout bazana kin baza ensemble na mais bino bozaka toujours na kati ya Luanda donc na reko na ebité boyi ko bana se présenter ba bino soki mutu moko se présenter comme na ye po bandimba ba bino quoi na bisi na bana na muninga waza tishona pour se présenter bayo comme on nani ozanani na kata na Wenge el Paris bayo quoi. Moi c'est Niaki navigateur Niaki Pedrinho moko ba animateur ya Wenge el Paris donc les abena bon moko effectif ya Wenge el Paris Niaki animateur donc ya mission bazana na Luanda. Merci. Ndekwaza na katikati. Ouais vraiment bato bayebi là on peut éviter oxygène et au bachelet des champs bachelet de vapoum donc bientôt là boyo kanga na gimbombi boyo kanga vraiment ba œuvre au nini na offrir bino donc à tout à l'heure na peut siki bokoki ko bouger muninga mwa micro pe pour ça mwa musika ouais l'homme de Machuapanga store à Milangi. Donc so milengo auto so ka boka store à milengo so milengo la ndeyo l'homme de Machuapanga store à Milangi et boulema total bou ya donc micro pe kotika ka pa na yo na plateau bana pe ka pa na yo so à milengo en tout cas to se pele à to pesa mbali boso le kana mito na micro EDTV okoki ko se présenter et pas bandimi oba yebio na oba yebio te store à milengo azan nani auta wapi pour le loco mana Wenge el Paris. Ouais, sœur à Milangi. Ngai nazali accompagnateur de Wenge el Paris au Batignon Sobayebi. Nakota Wenge el Paris depuis 97. Nakota Wenge depuis 97. Tile nazana Wenge el Paris ba tourner oya ya malam tout ça là nazalaka tiba mikili wap nazalaka toko kitape kinave na Luanda pe awa nazana ba collègue nanga o tout tozwaki na kinpe nazana bango toujours ensemble na kati ya mouvement ya so amelangi yo bena photo to banda na bito banda bena kana yo bena to ki na yo nano so tangu yo kotaka Wenge el Paris il est en Kotaka Wenge el Paris. Ba mission nini oyo yaka kokuta na kati ya Wenge el Paris. Bon.
La mission de Koutana Wengel Paris. Pour le moment, vraiment, Azati. Donc, Baronio se basant à Meki. Et puis, tu vois, Jean Zela Moko. Mais les seules missions, le bar est toujours à Kinshasa. Donc, on continue à Makambo et Zalarangai. Bamususu Batikala, bon, les gens vont venir à Bango. Mais on a toujours à Wengel Paris. Donc, il y a une mission, mission non sur collègue aux en avant à Luanda. Na oyo bazana kin. Donc oya ko kutata moko te na Wengel Paris. Bango tu bayo ya sima na yo. Bango nyo so baye sima na ngai. Donc bango nyo so baye sima na ngai. En tout cas to zongi la bo place opina fana zongi le bina bien mais ko présent na miko pas oxygène. En tout cas yo pe na habiter so ko expliquer biso. Ko expliquer so na miko sima pardon. Ok. Yo peux expliquer biso pardon papa. Yo ta on kota Wengel Paris. Puis on kota Wengel Paris na nini? On a koti Wengel Paris, je crois 2004 hein. 2004 plus on me pena boy pour tout kana bien. OK. On kota Wengel Paris na 2004. 2004. Tant on kota Wengel Paris ba miseni oyo yo yaka kokota na kati ya oyo kokota na kati ya Wengel bazali na kati ya Wengel Paris. Ah, nakutaka équipe moko boye bamasango mpe batikaka bango na voyage à poto mais bazalaka déjà Pichu Macabin na Volcan nakuta masa moko boye jadis mais bamisusu mpe bakombo eza esu te me balongwa babendana batonga nakutaka yango wana mpo nga nasala test jour nasala test na nga jour nasala yango donc tozalaka bamisie ebele bamisie pena plein baye test mais le jour on bazwa ngamo pe ka ngamo na sa test mo bakati pe répétition bon na bato sima miseni mutasima nini oyo akuta na Wengel Paris na bamisie sima nakutaka badoyen na biso basimbaka vraiment sima mouvement nakutaka store Milangi nakutaka pro famille ngando nakutaka vena biso ale mwepo nakutaka wangiyu kaya nakutaka na Doom nakutaka Petua nani pardon Mara na Doom na animation nakokuta Kirido nakuti Dukure et bon ba bisima ko do pas tout bo fossa ah donc yo kota Wengel Paris tant Wengel Paris ba kede ke da mikila po yo kota ouais tant oya ayo ko recruter suko biso. Ah ok. Neko wasa kotumi yake. En tout cas comme yo okota Wengel Paris. Ba miseni oyo okuta basada na kati ya Wengel Paris ba fanisa de amakam. Ouais, ngapa na kutagi ba diwa na nga presque. Gawa makasi pa. Oyo mo kwa ba nouveau né. Na kutagi bango de annonce bazana ba diwa mususu pe na nga store wangiyu pour Manzala. Moi ba diwa pe na nesima kuna presque ndeka mona oxygène en tout le bar. Bon, akuta bangona ba collègue musu pe dozana bangona Luanda na musu bazana na King. Bon yo avant kota Wengel Paris. Outara na palais ga mbala monga pour na koti Wengel Paris bi outara na mouvement moko boye. Mouvement pas aux arrêts que simbete aussi et aussi simbate bon na ki mécanique test na Wengel Paris. Tu peux outara palais mbala moko peut-être en question moko moko Wengel Paris. Et na lega bena ba mouvement nazala na une fondation après mort à Pépé Calais va sala ba mouvement wingi ba de Souza au sala pas album sala pe ba disque mona bwaka pe kuna to bwaka na Mr. Onani lo beso mais on bwaka ki bwaka na côté wana na album ono ya tuti kanya kadidi kanya ngwe tuti kanya bayanke babukuti nya unanko makembi yoyoyo sosa mambuka luka mambwe yakanga bukutanga mama dans l'époque wana batanga wana na pena petit dimi mais akatsa ba mikolo ba papillon ba de Souza kolongana nga wana après son abosanité nakendaka le marquis de samouraï pabi onga pena na troisième samouraï obila zwaka donc bazui nzinga kuvu bazui kiwi quick après ba kozwanga
kolongwananga elle parle nani le marquis de samouraï influence ya pire vient nanga poupée fragile na ba masa nanga ba nonos te mai nde to sa na bango to vanda mais ke poza la bon oya pe wengel Paris donc na poupée fragile bo to kese moko to teska moko to ba na quartier moko to biso no so ba na barombo ah OK ponga na zala moi de double brassard na za bumbu na barombo donc na kola bongo na bumbu eza famille mama nanga barombo eza kota ba père so il donne la musique na nani pe na pesa yo posa ki appelle fona zala musicien ko fona zala animateur na ba animation na ba nduliste na musique de musique na mama na fanatique ya roi Pelé fort ponga na no mwana mukena kindaka ba te ko sa on na flatérité ko moni ko sa on na flatérité so ma vérité na no mama na fanatique ya roi Pelé na okende bandula roi Pelé na ba ser nanga wana to abana minana mwana mukiba ba minanga ba kermesse roi beta wana ozala na mondimi na nga pena bana ko mandulise na zana ngembo donc ndenge wa bwaka ke bayo nge bafana le ba ko mandulise na ida na musique na sens ko na ndo sepela na bato de ba artiste ou bazade o za banda na ba na makambo donc mais à part na nenga ko yemba idol na ngeza roi mais na animation na bulonga na salaka ba animateur ba sepelisa nga zana pe na ngajuna mumbafu alela songo no souffort nenga bwakaka na Bill Clinton baza ba animateur a décision net nga ba ota décision ba na parler d'autant na yo bwaka fona sepelisa muki donc ba idol na nga ba ngwana bozala na oké na déchemete quoi ya oxygène yo ko biso miseni natango fala pe na parler ou bien il y a yo uta no kese na po na wengel pare o kese nyo uta so sa mikobo normalement na boy na beti na ba orchestre trop na beti na ba orchestre trop donc na bandi ba orchestre no ya mikie na beti na ba kila muzika na beti na ba balansaga na yo longa ba kila muzika à l'époque là na yo kota Interpol et pas Kofi Alibaba attends na longo pas Kofi Alibaba après ça na yo kende Mbinza na Mbinza na mo bete pa ya na biso Jamaïta Inanga sali Jamaïta Inanga na Paris ya sala ba carrière sur la beta ba caché ya na biso da fin table attends na longo pa ya Jamaïta Inanga après ça na yo kote pa ya Love na nga lo fombo na yo kote pa lo fombo so mais tellement na ya déjà na esprit moko boya inusa esprit pena ba nduliste na ko so ba masa mo bazaki wana e pa lo fombo bazaki ba musicien te et comme ça la polémique mo bo wana ba nini nga so na do parter bango na TV na rayon na chant donc e comme ninga ba jalousie na tabo na olanda ka interview boye Marie Paul Alegi na TV a bien zo te ba musicien na ne pena kenda test ouais tant vraiment na yo vendre na palais na otala ezai certains dimanches na Hollanda émission moko ya je crois faisait à Caribou mami lela na yo otala roi Pelé a Chicha Belesi donc a osala interview a osala émission lobi azana besoin ba musicien nde na ki ko kende mercredi na yo kende test na Bibi Play na ngepe ba yo zwanga na koti Wengel Paris tant yaka Wengel Paris penda il non ko ndenge lo ni puisa ko pena ki nako sa test na Wengel Paris pour bo kese zeno ngebe le ne puisa ko na nako sa na test na Wengel Paris bon normalement biso to beta tous les tant pena to bani musique vraiment carrière pena ou na carrière to bon kese auto ndoko visionner ça va vraiment elle Paris donc sué na ngezara na lo ba un jour na bete pas Marie Paul un jour na beta na elle Paris nani pe na yo tambola ba orchestre na yo ça l'effort na côté El Paris mais malheureusement ton pe na yo côté El Paris ngo na yo côté na ba baisse donc tout supporta na ndenge le ba na yo bien mal ko donc des fois té bien mal coach donc des fois té Nicolo ya dali chef ya royaume le roi du royaume. Est-ce que au web ça biso nzemu nini oyo sala test na Wengel Paris soko se rappelle non na sala test na nzembo ya Britannie nzembo ya yembela mwana ye tant ça test mbalamo we bandimi mama bien bazongo sa kona ndako ya kashi ubo bien mbalamo ka bike mbalamo ko sa o misa Wengel Paris nga test na nga jour na sala ngo ba mission bazaki belé
nazo bisayo ezara vraiment donc po balobara muto azeli nzamba bongisela ka makambo na yabo ina yokuta achicha azo bisa po elle paraît zaki orchestre moko ba fanatique bazaki trop mibali basi omona mukie mibali belé siko na kati ya ba fanatique wanzo ba misebe ba ETS siko tellement ba bazaki belé roi le bovin na se ba misebe ba vanda na se sur le jour on a autant na bete mpeka cavalier na bete mpeka cavalier mbata na chino comme ya Kenzo vient na mofa bibende mutapesa ba nini wana na tali ko lambo na lati mpere na vana se na bagi vraiment na vana c'était siko tangu na boko vanda ba tutu ba vandi na se remarquer Marie Paul a tchenga kalobi mais ba tutu ba vandi jo wana kuna za na suka bo vana se poani mbamo na lakiseka na musika na bi na vana sende ni talaka bi na vana sende ni talaka bilamba oyo na lati oyo vraiment eza bilamba moko eza bilamba honneur na ko vana c'était maman roi pela seki na podium seki a seki a lebisi ayisi maman ko boleksa no boleksa na ko msiko ko panza pe na bato boleksa ba baleksinga to na kom na podium ba bendinga na mati jo on a lataka moniere donc yo jour ça la test on a jour ça test il y jour peka barrete na ko na ngel Paris jour peka barrete na ngamba mo pe le jour Marie Paul a benga ba misie ba ya ko ça la test le jour on a yaka le journée on a plein ba misie belé mais bazwa ka ngamoko ça va go passer miko pa pasteur mettre sur Milangi yo tant yaka mouvement tant yaka elle Paris au moins parler malamoko mouvement to autant l'orchestre mususu maman oui Paris non mais parcours est vraiment moulay trop tant que je t'attends moi 10 orchestre les gars pour Wengel Paris 10 orchestre on les gars bon ce que les gars na 10 olbigan les gars na 10 mais école les gars écoute bon wana ezaki orchestre oya cité hein orchestre cité na beti na ba eza normal na beti na ba ABG de Kimbangu na beti na ba super sélection na Kasavubu na beti pe pa venanga job poster o akenda son nom se repose en paix na beti susu e pa ya ba masalanga ba memanga susu masalanga o autokufa nani o mimish bass ye masalanga vraiment amemanga pe pa ya fait na biso likijo malgré na umela rate kuna de na longwa masaranga monique nazo beta guitare bien masaranga pire petit ya roi Pelé Tirichara les Valois Tirichara donc habité yo fu to kendeka pas fait fu to kenga bi Wengel Paris to kenega to keka problème ezate ameminga na hôtel place via za kovanda na guitare abi venana masalanga moko bo abetaka bien to ke kuna roi singa betana na yo kayo na beti pe guitare abi tuninga nzemo nini obeti o préparer pour obet ngabi te na préparaki moi banzemo ezale mais na préparaki série wana bazo benga ngo lelo comme Fortis série wana to benga ngo comme mi Fortis avant mais avec un titre monsieur mais lelo comme Fortis n'avant ya tanga na sali test wana Fortis akufa non Fortis akufa non ya mais liboso ezaka titre nani Sylvain Goeman donc na sala test na nzembo wana tanga na sali hôtel vers bon ça va na yoki yo leka po bato ba confirmer yo nzembo ngo ezala na album Armageddon non ya ezala na Armageddon tant on a qu'une place à répétition et pas sonner Chouaomo dans mon bon déjà comme je pense na que test kuna et qu'on peut tout rabattre test na jeu guitare donc moi après c'est passage to bané au bêta mais na moni drummer na basis ba bêta bien té na kati ndule bon na aussi venga BTV ndé na sentir ndenge bêta ziana yo zalaki ozalaki mutasika hein ozalaki mutasika oye okota na mouvement yo mutasika oye okota mouvement na kati na plein répétition zo kati musique
Marie Popé n'a pas d'exigence sur Azan, mais on dit peu de musique. Oui, le collège a qui test, bâti kelinga. C'est quoi Manda Zalaka? Manda Zalaka. Manda pas en professeur Manda Zalaka pour quartier musique. Azalaka, écoute, nous t'appelles ça courage. Écoute, nous t'appelles ça courage. Appelle ça une semaine. Parce que c'est rien qui n'a coûté 3 solistes, n'a coûté 2 basistes, accompagnateurs, car les solistes, on a l'air mort, abeti solo, l'air mort. Abeti accompagnateur. Bakuma soliste, on va baser sur Kuta, on a accompagnateur. Oh, Kuta, alors sur le banc, Kuta. On a Nakuta, allez, moi pour. Grand soliste, grand accompagnateur, n'a pas ce Kuta Bambo Teatro. Allez, moi pour, Nakuti Océan. Océan Indien. Ndiale wana Santiago successful. Donc on baluka bo Santiago yena ba maramasi. Donc na yo kuta bango. Siko bango trois wana ba soliste. Ngasa. Do yo ba soliste okuta na ngale paika bango wana. Ba soliste ba wana. Okuta ba mususte. Na kuta ba mususte na kuta ka 5. Des bassistes na 3 solistes mais ba to kabula accompagnement. Tara ba soliste ndenge bazara fier. Sikoyo tangala yewa na sali test drummer na bassiste ba beta bien te na kata ndule pe na bi v ba beta la nga bien te ba beta bien ndenge za la ponga pe na beta bien vers ici bo beta la ye bien de to bandi ona papa to beti papa na beti ina komi na suka na beti ba to ba sepeli bazwanga wana sike komi tura ko beta et comme misiko ya concert boye ovanye na kwe do ba robeta tina suka ba kotikelo ata sebe ah pona nini boye bon wana série wana zaki na préparer penza banze monyo sote na obeta soki 3 chansons sur 4 mais muda kotikelo azate ti na moni ndenge wana na komoso wana bango bien ta na zui banze monyo so batikeli nga couloir taka soliste robeta solo on moni ta kiti na accompagnement et si mater ba ronyo so na komo betelanga baba komo tikelanga couloir donc na komo beta mingi mande kuta pesa ngai président Manda que je salue apesa nga une semaine sur beti banzembo nyonso awengeli parité ozolongwa wana VV Santerre ngape na monde ngwana ke na travail ti na zui na bandi ko beta de couleur e monani batikeli nga wana balinga suko beta accompagnement te ndeti ba masa mususu ba yeko ya sima na ngai Bama sani ba après yo ko ya bama tant yo bama tamisu ba ki ko esima. Bon après ngai na accompagnement na kokuta masara nga moko boye profa ye azalaka liboso menga na wana nga na monaka ete azalaka liboso tant orchestre voyager il paraît ce que alongwa ki azomona te metanga na ye na ya okuta vite do ye tanga yaki sinet muta ya sika après ngai après profa masa musupe ya komo ya na ni janvier yeko daya na ngonga suka ko okene mikilela donc bangwana après Wang Yu kae kakak Wang Yu ako ya wengel Paris simana yo ya okutanga ye to betina ba orchestre belé banda seti to betina ba orchestre belé ti biso mi balé to kene mo na kuna mais avant tout tous avons tapé à lever les rideaux car à wengel Paris to beta lever les rideaux à wengel Paris voilà to beta danger na yolo n'est pas normal jour moko ba massa a lelo penza pour to salara moi loro moko pour te prouver to ya penza bo to beta bo singe kata na guitare baba benga na biso pe libela tellement pour ces aïe à robeta na wengel Paris car na za pe kambamba ti lelo donc na sepeli donc moko na bino abeti parcours na ye ndinga yaka wengel Paris na boke sauta to sepeli bon surtout to kota pena skona mozino pena na masolo pena ya wengel Paris to bana pena ko eza mi pose pana to bana ka pe pana elo ni netinda elo ni netinda na poto bigilo okenda obeta na wengel Paris ba concert okenda na ba onti ba poto tous les concerts El Paris beta na poto bo sala na moi na ba image na vidéo na YouTube ezali elo ni netinda bena yo ozo ono kin ba misa na batika na poto bon musala musique eza net musala soda guerre ata boke guerre bokovandaka kuna te libela
bokende guerre obundi si so bomoi ke ngonga kozonga ekoki bosala nini bokozonga nini kopesa ngo mikoba nzembo mpe ezali na kati album ebulema otya nzembo na kati nzembo ebulema album ebulema nzembo ezali ngai naza parmi baguitariste oyo batya banzembo parmi bamusicien oyo batya nzembo okoyebisa so titre nzembo otya na ebulema titre nzembo eza la vie yekoyema na mwa toyebi kozona moto asima mongongo ozala misiki tela koyembelanga ta mamu okusina ya alobama manzembo na ye wana eza ya yo tomona mpe bamisi ebele bata nsima tomona bale makaba bapasi ya kosangela aya guitariste mais emopela lisango pa yemba yo mpo kobwaka ta yawe apesa na mbokolo chance akobongisa la vie na yengo mama nzembo wana ezaka ya yo ya nzembo na ngai mpe apesanga chance natya nzembo wana epuis album eza nzembo kitoko mpo ino osayelango promotion te bon nzembo wana est ce que ça na vidéo clip non baclip tosala mais baclip tosala etikalaka na niveau ya producteur na poto nde yango nde epesa bongo donc na producteur basokolela bete na marie paul yango baclip ebima te bon wana eza makambo ya likolo biso toza bangamba na se donc mwa toyeba mpenza eza te ya sa bapesa na mikopa oxygène tokenda na oxygène ouais grand journaliste oxygène lelo wa aza na kini bino awa na ngola est-ce que depuis roi akiti kini est-ce que boza contact na ye ouais tozalaka tout le temps na contact parce que jour azolongwa asalanga signe na téléphone ayebisinga bi nga nazobima Kinshasa nazwaka ngudu baventure nga vi ozobima Kinshasa tosole na yo après une semaine après kaka bamoko brisque ka nga nazobima kine nakeyemaka moko ya mission mwa mamba ya bulo mpe kaka babengisi nga donc bino position eza ndenge nini nga nayebisa eve normalement biso vraiment position eza na bien te parce que biso awa banzela vraiment na bafongoli te nazwaka lokwa baventure aye kosusu ko non nga naye kobenga ye to naye kobenga ye wana alongwe Lille akomi Paris aye na salon baokange suki mbamwa binango ozondima te bozala na passe yo Britannie mpo oyokake nazokende mama passe nga petit Britannie allo tonton Patria nde nini papa azokende yanga bi azokende boprépare te nga bino azokende nga lokwa mwana nzambe akobimela bango brisque donc ezalaki déjà bien planifié nane mpe tosoli na Britannie na bango kaka bonne chance biso mpe kaka nzambe asunga so bafungoli banzela tozoya donc ezalaki bon vraiment bino soki kokita nde obike bafungola banzela ke bino mpe bokende donc boyokani bino mouvement bozali awa na lwa na bokende korégion roi pele kuna obie kaka yo moko obiena bayoke bino nyonso groupe mane bozali awa bosali programme ke bokita donc tosala déjà programme parce que biso tout faut tokita mpo toyaki ensemble mais tozozela parce que nasolaki na directeur ya finance Blaise Nzongo nabaki na info basala biso ne fils que prise en charge basali prise en charge oyo kopesa biso facilité mpo tozala ensemble mais soki mpe esengi ke on eza wana bon deux personnes no bakoma les autres bolanda après mais totala kaka ndenge nzambe azotambusa biso est ce que ndenge bino botikala awa na lwana ndenge botikala awa na lwa to baka na angola ndenge botikala awa na bacollègue na bino oyo bandima souffrance ya kozela roi pele na kini kuna ndenge roi pele akozwila bango na ndenge bino bokita nde bakozwila bino ozala ozala mwa différent te non ekozala différent te parce que souffrance na bango na oyo ya biso eza différent te parce que biso mpe tosouffraki mais bango omoni voyage oyo soki bango bazalaki na patience mais toza na bango biso tu na voyage oyo ya Luanda donc voyage oyo esalama brusquement bamisien biso mpe balongwe mais Dieu est bon biso to voyager ba oyo tozalaki na patience esengaki to voyager ne omoni mpe tosala voyage so ntango ovi akiti biso sikoyo bakolo makambo yango esengaki sikoyo tozala sur le terrain mais compte rendu ya l'état na biso ya Luanda l'état Angola akangi banzela bon bana mai pe kuna bamoni ke baosala eloko te baye kozonga envers vie bazongi envers orchestre na bango donc problème eza te
donc bango pende bazaka na kino wana balongwa pe Wengel Paris batenga maka balongwa le Wengel Paris bakende pa Babel soki Babel bingema soki bingema aza doublir de Lobas na moment moka ke wal tolalaka tolamuka bo na longwe nanga ake osala groupe na esko amemana ba musicien à Wengel Paris. Donc tant que vous avez Wazoya les mamans balonga na bokeso ba yesu pa Marie-Paul. Si et où mela ki pete orchestre en autant ba longwe si ko yeko sala ke Marie-Paul le jour ba on bazo longwe le jour pe Marie-Paul au voyage au France. Est-ce que maman zo ba oyo ba otala ngo. Si nazolo bana bango directement parce que batu tout ba yebi yango ezaka teke nazo se vanter po batu nyonso o bazo la nanga oxygène ba yebi li solo to comme na moment moko roi comme na difficulté à voyager toujours répéter to va na ba parler roizo bunda po bima cascade bunda bima nzoka nde bazo préparer makambo boya cc et ko sala ke ba longwe groupe batiki orchestre ne to zala ki to tikala pe nombre belete to tikala nombre mo muke ya mo nombre to tikala ki ya mo to sala voyage oyo ya patience na biso et ya amour to zaki na vie na biso. Est-ce que bino ko tikala no ana kata Luanda ezaki bena posa ya mare po ezaki posa na bino bon ko tikala na biso awa ezaki stratégie ya bureau ya orchestre ba on baba ko tikala si ndenge to zaki na Congo po to komena moment moko même si presse ba fina biso to beta sous concerté c'est la pardon c'est là ndenge botika na Luanda ezali stratégie ya bureau ya Wengel Paris na collaboration yemo matin si ezali collaboration à bureau mais si ko vient na biso abandai ko comprendre ngote parce que vieux pona ye ezali ka ke ndenge ba petit fo bozonga kini parce que ngolango ne na monela ngo ba barabatu banini mais bureau na ye banda ko ebise ke ba petona fo batika la kotona po ba créer siège mususu na Luanda yoka bureau alobaki bureau bazala pour bino botika na Luanda si mais ye moko wa mokolo kesa azala pour azala d'accord to botika na Luanda ye akomaki na moment moko amone bina to botika la te po atale ba convenir Angola donc botika na bino ye pas sepela na ya sepela kita ba fo bozonga kaka bozonga mais siko biso pe to ye ko vanda to yo tala na Congo ngo to sala le roté parce que Sovia Kei akenda au moins peu moins sali ba 3 ans 4 ans vous comprenez donc to robeta te ni te to vandi donc ya au moins to ya ko vanda pe kaka boye to bi bon to sala staff moko wa les façons que to travailler dire ba image za la rapport le lobby so to zongikin ba mona mina ke to bana ko bosser nde to tikala to travailler pe le lopenza mbasunga to zo ba signer Africa donc nzamba sala ba grâce moko o saranate pesa na micro miyake ouais bino ndenge botikala awa ndenge botikala ana lo ndenge botikala ana Angola boso bobeti déjà combien de concerts donc combien de concerts oya bino moko de botikala ana Angola ouais bana to ya na Luanda to beti ba concert belé oya biso moko pena ba soirée préparée nous to lati na ba uniforme ba image ezali to beti ba ndule belé to beti na ba sidadi to beti na ba Vokumbi to beti na Petrongol to beti na Mabor to beti na ba concert belé to beti ba place belé ba Signa Africa to beti ku concert moko na Signa Africa na Vieux de Faya ibise kete ba petit na Wengel Paris ba petit Marie-Paul baza awa to biso to beta lokola talaka Vieux de Femme ko le loka biso to yamba na mboka o to beta avant na ye liboso na ye mama na ndule ya osakana na ngote sont impeccables donc ba talango bazana ba image non bazali mais lo mo ngana souligner to ko machara ba monter el Paris et bima kin et bima ka doko l'orchestre de l'opposition donc un opposant a kenda exil na bateau ne du roi pas bima kongwane comme ba problème ti vient na biso ko zangolu na ya bima et na bateau mbande ko finir to ko lobela trop te mais el Paris comme l'orchestre de l'opposition. Donc, botombo la banderole boy ba fini, bo sala boy ba fini. Mais lelo oyo esenga ki biso to tika na Luanda pona nini pona stratégie. Po na kini e koma kinde to sala kapenza so eloko te. Ba orchestre mususu ba pesa ba avantage. Problème à Marie-Paul ezayeka pa betela ki seke di le père. Bo sala boy ba fini, bo zongisa boy ba fini. Yango to tika la ka na Luanda pona nini ezaki do stratégie mouvement.
mais vient esprit ka ya wenge bo bimaka ka boza ba soldat boza ba guerrier po batu ba bundela orchestre ngo eza bato yo ba fandi malgré ba masa musu bazate mais prévaneke lelo bandundu via beti via betek na fikine on a évité ce stratégie via toneni bana mai ba olekate ba olobate j'en ai une question moko est-ce que ndenge bozalaka a binos botikala bana Marie Paul a na Luanda est-ce que bozana boyoka oui boyoka c'est la vérité non la vérité la vérité pour le vérité ngana na ba bombe no boake na boake nazo zela bena mituna za yobi ya nezanga bon ndenge botikala ndaku batu bavandi ndenge botikala awa bozana boyoka ndaku batu bavandi makambo ezanga raté mais boyoka neza pour prévenir que tous sera toujours ensemble vous êtes toujours ensemble vous êtes toujours ensemble tu dis que place batu bazali makambo ezanga raté po toza ba c'est là nano place batu bazali makambo ezanga raté o bien très bien batu bazanga makambo ezanga raté pendako yo la raté na groupe mona groupe parce que tu batu sangani bacha tu bapuitara baselektionaka ata mutu moko oyo akozala neti akoki kozala neti mutu toyebi ke kolo mouvement ezango Marie Paul mapo ye na église visionnaire ya mouvement voilà kolombeli si ayebana ye wana Marie Paul ne mokolo mouvement mokolo masolo parce que bino ndenge botikala awa na Luanda na Angola nani bine bino botiaki moko amisa yo neti zala neti boso na biso mozala neti moko okumbelaka biso moko moi ba ordre moko botiaka ko bon mboka oyo ezanga mokonzi eza mboka mabe biso toza awa bakonzi bazanga te moko na ngata mais faut toyeba ngo el paraît au statut eza marque déposé à bata Marie Paul mais toza na ba chef na biso au statut ezali chef d'orchestre azali Oxygène tonton Ferrari baza lokola ba guerrier o mi balenga na kontaka nde tozaka na Luanda oyo ke yo na olobate yo tininga na biso bato nga na kontaka ke baza ba groupe ba grand fourmi to tchaka ba on a liboso wana ba fourmi docteur eza Oxygène na tonton Ferrari mais entre temps na tonton Stora Milangi o répondre bien ten mais nous faisons le bandeni o répondre na groupe na lisanga so yo ngolo bale ko to tani leader c'est là nano na lisanga leader ça c'est roi Pelé ne bozala mutu o eza wenge ya bato Marie Paul c'est là ezata na mutu moko te ezata na mutu moko te moi akonfokaka pe moi discipline moko lelo boye ba lelo toza bozabana boye to chalwa lelo ne bien pesa place boye lelo to sala boye lelo eza boye azala raté donc ekozana ngo esika bato bazali il faut pour na organisation organisation batiaka 2-3 personnes te ba dirigeant ezala mutu moko na nous paye pour ba ponare mso acha mo ordre mutu akozala mais ekozana ndenga dictature te parce que mouvement oyo eza ya roi Pelé sona acha dictature keso yo tuninga wana ke mutu moko boye mutu wana zate oyo eza mouvement ya roi Pelé Marie Paul non lokola koyoka na ezali boyoka ni ezali biso nde toyana ba téléphone communication ezalaka soki mutu proposé biso par exemple borobeta place boye par exemple na ngasa c'est la bino répétition communication ezalaka kaka siko par exemple na par exemple bon EDTV bon a raisonné bon na personne betsa to betsa wenge Paris Marie Paul bazana Luanda na signé Africa maintenant ça na pas ça mutu mo a signé contrat wana bon so ça na pas ça mutu moko a signé contrat wana biso tozaka na biso simple oko signé na ngai oko signé mais makambo nyonso bosoli koma na bana ma nyonso so ba monique baza d'accord na makambo wana nde to réaliser makambo na yo soki baza d'accord te na royepso peke te nde na soli na ba masa na ngai yango te mais ko chef moko boye te azate même toza ba doyen makambo na ezate na musique nde bozana bozana muninga mutu moko te bopona te misa yo
nde tomotisali comportement na yo na makambo na yo tomoni yo nde aire moko okumbelaka biso mais omufe eza nango ya mariport ndenge aza aire moko okumbela biso aza na ye te aza te tosolaka entre nous toorganize eloko tolingi tosala soki lelo mariport soki okuna na kati ya kina koisi abinde eza boyeba ndenge bino boza na lwanda wana nde boza na ngola wana apartir lelo boyokelaka miyake oyo nyonso miyaka koloba oyo nyonso miyaka koloba bondimelaka ye o contrat boye miyake ndakendaka kosigne bozaka kuna mais wana olobi bien roi alobi te ntango roi alobi tosala nini faut to respecter ça orchestre mais sur alobi par exemple miyake atia loi donc toyokela ye faut toyokela ye bokotaki motema mabe te te motema mabe mpo motema mabe ekozala ta bon yo en tant que doyen sikoyo en tant que doyen mouvement ndenge bozala awa ndenge bozala awa ndenge botikala na lwanda pourquoi même na minute eza ndenge bon na minute oyo tozozela kaka toza deja kobongwama tozozela kaka ngonga soki ekoki soki singeleli ndenge ni bakombata boya kokita tokiti na biso bon soki lelo roi alobi bino boza kuna na lwanda boya na bino te po totaki mpe ndula kikuti roi abeti kikuti kuna apena nga naza na ordinateur pena roi abeti kuna ondiri mpe bino boza na bino te po abeti ndula nga naza na ordinateur abeti musike mais eza bien siko présence na bino kuna présence na bino osala nini obakisa nini présence na biso présence na biso eza makasi mpenza ekoapporte eloko moko monene mpo na musique moto nyonso ayaka na apport na ye biso toza bato oyo toumeda mingi na wengel Paris les orchestres oyo nakoloba ndeni tokotango jeunesse ti lelo tokoli kaka na el Paris sikoyo elo moko toloba na père aboyaka jamais bana na ye koloba epuis nde nayebeli vie na biso yalobake j'ai le cœur de Moïse via kotomboka ne sikoyo via bosanaka na ye mais biso totrahira bien na biso po totrahira vie na biso te na ntango alikemba biso toa bano tokoli na zamba tolie makemba tokemba mais si bosala trahison mpo aloba na bino bokita kini bozonga kini borejoindre bamisa baza na kini bino bobuda eza de trahison non totrahira vie te ezalaka ke totrahira te totrahira jamais vie na biso tokwesa mpe médaille te baréalité mosusu ndako oyo olali moyeba place ma etangaka eza te mingi mafula kumbondo mais wana la père na biso bamasana mpe baa na Congo bazoprécisar biso bandeko na bango toya po esala force po union fait la force est-ce que présence koni moko etumbaka etokisaka madesu te est-ce que présence na bino kuna mpe bamona oto nimo bakale mo betaka miso baye bokeba musique kuna baréalité mosusu bato babeti kimbombi eza équipe oyo eza mutu na mutu wana bavocal na ye mutu na mutu bamiso baza na kini na kimbombi bayemba te bayemba platine ayemba poupée fragile asala bacoeur so mpe na bosanité atia bavocal jadis asala bavocal bamista ebelebele baza na kini wana bayembaoxygène yo na kimbombi oyemba mpe moto abeti deja soki bana 17 ans naobeta 17 ans so 18 ans album kimbombi eza album ya ye moko Marie Paul eza album ya bino ya musicien ya bamise wengel Paris non album ya kimbombi eza ya ye moko Roi Soleil après nde kimbombi eza disque na biso bamusicien wana ezalaki programme oyo ezalaki toyebi te oyo nzambe epa azopréparé biso ekozala surprise on ne sait jamais vocal nini osala na kimbombi nasala mo bavocal ebele nasala nzambe nini osala bibisho longo boye eloko evandi ye na motema ekomi kosuwa ye lokola lianzi soki ezalaki ata mbongo baron chikeva bomba na konte na banke vraiment nalelie botikaka nga nakolela blaise nzongo nalelie fumi soki amoni sukali alandaka se bipai bisoro bolingo ya wana donc nakatika wana
vocal moka au sein de ngombe ngwana to na sali ba vocal na kozala na sala na kozala tana ba 3 vocal ba 3 4 boy bolingwe komisinga kwiti nalalaka te lamule komisinga denge liputa na bosana kokanga Alex Simbanga bongwana anesthésie medesa sengi fois pere dadi soso zalawanga Agate Simbanga bongwana anesthésie medesa sengi fois pere dadi sasa zalawanga Adishi Mongombe Mide Pablito Ari Papa Kitata. Ok, oxygène. On est besoin de Luanda. Depuis depuis Boutikala Awa, Marifa Tikabina Awa. Bovanaga and Demona Bossa, le côté de moi, attends-moi, single, mon boy, et le Mona Bossalate. Bibo c'est la carte, Ndigo Ndo, Luke Wakiti, bien vous qui t'as non, non, mais idéologie Mikolo Tozoloba sauver les carrières. Hein. On comprend sauver les carrières, ça veut dire que tous les artistes. Sauver les carrières, sauver les carrières, et ça donc tous en a page quoi. Tous les artistes, donc net au vendre qui sauver les carrières, donc moi on a bien dans la salle. Non. Biso ne zaboye. El Paris, Kolongo na biso El Paris, Nzamba yebi atinda biso na maboko Roi Soleil ayebi. Donc on a vu sur le Paris via le barrière moi bibo comme ba 40 ans até comme ba 50 ans até comme un moment moko na muto a rejoindre l'inema na mais en vrai dire to zana parce que to ana mission belé na vie photo sala to zana eloko moko to préparer donc d'ici les aussi là nango to sala single mo parce que to va na Luanda to yo mona que Luanda to va na Luanda to yo mona que ça différent pe na Congo. To sali banzembo na biso parce que Marie-Paul Olobaki na biso abi boza déjà ba grand. Faut bon mekaka ko sala œuvre parce que œuvre so signer la on sali obi ko sali. Accord ya yemo ba pour la signer ki ye bosa signer lona. Si accord ya yemo ko ne za to kitana ngona kin so to kitina ngona kin et aux la proposer ba revendre na table to vendre bureau et administration to vendre biso tout bon vieux to moni nenge bo mi so na noté bo kenon na ngona ki ya to kenon na so to komi après ça to ye na ngona na société ya société pour elle Paris la société to ye na ngona société et l'autre to sala ki yango société vous en ba salaire. Oh, tozaki na ba salaire mais toza sous toza libanda mboka. Ngaza mundi miakala, ngaza mona wengel Paris. Ngaza mona wengel Paris. Yakala. Odi el Paris comme salaire comment? Au moins tant que to komi ba opposant. Tant que komi ba opposant. Tant que IDP c'est zubiso. Ne ba baloba ka IDP c'est na mbongo te. Mais depuis ka to komi ba opposant, to komi ko zo moi chweke. So to beti bo moi pena ba bengi moko zo enveloppe. C'est ça salaire. Tu es bani, ntangabi wengel Paris. Beta na masolo ya single. Beta masolo single. Masolo single wana sikoyo. Oya bobie ke bokitana ki roi soga ndimi, biro ndimi enta. Bosu biro ndimi on te to linga honte. Teza problème teza œuvre pour la ratin ba regardant parce que neza on a projet za roi na minute onenge vide tikali. Kimbombi ezo senga ba finance. Soke sengi ke babimise logo biso to sali. Roi a obakisaka mwe loko moko kati ya biloko to sali po to sali na biso ba titre belete soki pe sengine na oka ba proposition a fois bête acoustique a bête acoustique ba récupérer ba nzembo lokwa ba manda ba récupérer mo ba nzembo lokwa ba Zulu 21 a osala ngolongo acoustique siko ekozala compagnie na eloko biso to sali na Luanda awo et azana bata mayele o bazo coacher eloko biso to sali eza peka bien pour na wengel Paris parce que to beta en dehors El Paris to beta on na esprit ya El Paris pe na kati ya El Paris. Donc bandimba oyo kango déjà to boka ba extrait nango oui na caché El Paris ba extrait nango déjà to boka kango na groupe ba o bazo ka ba oyo ka to tcha déjà mo ba extrait ndam po ba comprendre que na ndinga mabete to sala na single nango bon ngana che nzembo moko titre moko chaque privé za la 3 chansons hein ils a 3 chansons mais nenge to vandaki to sali moi stratégie parce que milangi pe fo azwata moi opis moko na eloko yango moti to zonga studio donc liboso vous avez idée za la 3 et za 3 chansons za 3 donc bo fina qui est to fina qui était ezali bo fina qui est non proposition na ye moko ya lobi ye déjà chane nzembo na ebulema
baya bocha menenga yo mona bigogo to beta donc eza danger ataliga bi na yo la na ngengo na chara masolo ya mona zo coach plan pesa na miko milangi lo bana yo bafinaki bouton pona bafinaki bouton otanze bouton na dernière minute ka bobu nze ba singele komoko bana suka po sila bala musu yo oketsanze meza solo non eza pona ndenge wana te ntango makambo eyaki ngai nayebisi bango te bino botya banzembo parce que ngai deja sinatya deja nzembo ebeta mpe na ebolema sinatya nayesaya bango ke te bino botya malgré batie banzembo nyonso ka barumba mais esekaki mpe mwa ngwasuma moko ezala na kati yango bazopropose funa tya kaka bazopropose biro na toza groupe groupe epropose ke funa tya kaka nzembo moko ya ngwasima po nzembo eza deja na kati ya malete kwa bon nana tie te me nzembo eza deja nana tie te bino obi kalamite bokene kisona otenze muto nzembo so boso lelo nzembo yebani deja bakobeta ngo kaka 2 jours nzembo esili bon nzembo eza problème soki lelo angola fongoli makambo mama covid esili banzele fongwami nango bon siko so bafongoli nzela kamba mo bakangi bisaka bo bake baprépara kati baprépara kati tizanzemo wani ongala kota zabola yeba te tizana zabola yeba te te wablo Marie Paul zabola yeba te zabola yeba te te mo bien ya bon mi yake yo animation de yom to simi ouais na simbi générique donc générique on est maman à bord pour titre nango madiata donc madiata lingo lo bato zo niata donc pour comprendre ba yeni kei générique wana toke nango pena musika te po ekozala ba 6-7 minutes pour kende pena ba trace epalanga esala pena makambo nango eloko oyo eza sous bénédiction ya ye moko roi Pelé Mwatayamfu eloko oyo eza na sous bénédiction ya ye moko grand prêtre le grand Noé donc akotya loboko na ene eloko oyo so mpe ya lobi ozela nanu so nde kaka via kosolola na biso mais nayebi ke vie soki ayoki ba evre wana vie azali mutu alinga ba bosser vie alinga biloko ya qualité biloko ya bien nayebi ke vie donc eloko eza na sous bénédiction na ye moko donc toza déjà kosepela tozokende konange na suka émission na biso nalingi bino se nusa nde boza wana olobi bien ke bosala programme bokita kini bokende ko région neve kuna na kati kini botala caméra oyo na mikolo kwa mikolo za pa na yo tobalanga pa na yo tala caméra oyo nalingi oloba mwa ata message mo ya 2-3 minutes mpona roi Pelé ndenge bozokende kini message mo tanga koyoka ngo ayoka bega mwana penda lobi mwana lobi nga bina papa fo soki alingaki asala so ndenge ni abina donc nazongi pena donc mwana mizongi na place na ye tala caméra lo ouais monte kuna longoli chapeau po na sola pena père roi Pelé Mwatayamfu grand prêtre le vieux Mopepe donc vieux o ba petit na yo bana na yo moko yebi ndenge tozalaka ndenge tobetaka na yo vie na biso donc biso mosala na biso eza musique angola toyaka voyage mobembo ezali liwa te mosala musique ya mosala soda ntango mosala ezobenga biso na Congo toza koya po biso mpe totya coup de pouce na biso na orchestre na biso oyo Wengel Paris tokolinga te jamais bendele kweya na eloko na biso donc lokola eza palais na biso oyo tobosana ngo mpe mokolo moko te ata awa na kati ya Luanda tosanganaka kaka na kombo ya El Paris ata jour moko te oyoka El Paris komobeta soki orchestre nini awa oyo tointerprétaka soki nini rien donc togardaka kaka valeur wana ya vie na biso Marie Paul bayeba biso ke Wengel Paris ezalaka na Luanda po
to gardaka ko statir on a El Paris. Donc d'ici là ceux qui Covid-19 ya Luanda esili esengi to bima Congo tozo ya Congo wana pena motema pembe tozo kosala musala ba mbote belé na vie na Blaise Nzongo hein papa na Bledi na Bledia ba mbote belé na Blaise Ntimba Nzeta Mbila ba mbote belé na Blaise Mavuzi hein ba mbote belé na ba masaranga tout ya ba collègue nanga ba artiste poupée fragile bobosani bo avida hein jamais na bobosa na bo avida Girbo bo avida mona nzambi motema pembe batona bande otanga ya version kini siko version Luanda so na tali na Luanda na mona ba moko Girbo bo avida na mona ba moko Chata M hein Chata M service mona muluba bogara pembe donc à la tête aux na Congo wana grand prêtre roi Pelé oeza lokola donc biso toza ba fa prodige te biso eza pena donc to bunga penzela te wana parler na biso wana père na biso ye moko ya ko comprendre après que tina ba petio batikala na Luanda ba petio ba visionnaire balinga ba garder kaka bandi na bango donc na ba masa na biso ba na Congo na biso pe ba to na Luanda toza to sangisa esprit toza la ba moko tozonga na idéologie ya Mobutu papa bo moko mama bo moko ekolo bo moko mokonze be moko ezala te ko o bato El Paris a poto wenge bo wenge ekotika la pe bo moko ne mo grand prêtre azoloba bandimi ya chicha maribo la lobaki oya kofinga ye oya kotongo ye binobo landa te Makala moto na ye oya kotumola chicha makala moto na evangeliste Cheribo Mava makala moto na ye ya moni roi pela chanze combo hein Meli Mashkoch donc le roi du trône na comment on attend on mabe mais combo na uti musika eza combo spiritualité nazobeta pe biloko ya portugais hein biloko e matanga mikolo eloko mwa misiki na beti mikolo eli propose trago vida deli piso tudu fika tantu bebadu she tamaradu lelele she tamaradu fote na ye moko aniata vi mambeta pesa na micro fote na ye moko aniata vi mambeta nazo mabe atuka na osepelisa bino bana Congo tarmaki na kala te tozo ya tamo junto tozo ensemble ouais maye tala caméra oyo nega miaka oto sala tala caméra oyo take mwana loba maloba moko oyo tango papa na yo wa Pelé tango oyoka yango atali mwana nga pena zongi ndenge na tolo baka na miyake ya soki alingaki azwile mwa décision moko bo atali te mwana zongi tika na limisa ye ouais vraiment roi soleil au mikolo tozobenga Mena Malcoach donc vieux oyo azana cœur de Moïse azana cœur de Noé azana cœur de Li ve o baba petit na yo ngana se souvenira ba bon moment na ba faux moment ba bon moment na nango o ezake tozwa petin ebele pe ya bisengo na o petin o tozwa pe ya pasi moment o ekomi moment na yo vie faut meka ko saisir opportunité oyo parce que bato ebele bandai kolobake Marie-Paul ayokaka te Marie-Paul so lobi na ye ayokaka te je crois nayebi ke vie ti oyokaka te mais nga nasala constant na nga ozalaka so oke kovanda après siko okomi kosouvenir na makambo balobaki na yo après omekaka kotyango en pratique mais nga na osenga vie parce que na moment oyo oyebi eza lokola vélo azo rouler na vélo donc aza tout le temps na course donc course oza nango eza facile te car année dernièrement natikelaki au message na bivie vie eza na maboko na yo biso toza le roi na sima na yo eza le roi bougie
bapelisi bougie ezopela donc baye kobakisa autres bougie batie pembeni nango mais bougie epelaki liboso babougie eye kopela wana eyeka po soutenir bougie epelaki kala donc biso toza lokwa babougie eye kopela na nsima ya bougie oyo epelaki bougie epelaki liboso eza yo roi biso toza bapeti na yo toza na makambo ebele vie fo tosala totikala eboye pamba te totikalaki kaka ke po tocreye mpe relation mo na Luanda El Paris na Luanda ezalaki na faillite parce que baorchestre ebele komai kaka poto Luanda ntango baye koboma poto baorchestre ebele komi koya Luanda El Paris yaka Luanda te bacreaki déjà fanatique oyo tokaki kobolisanisa bango te na mitu ya bato donc yango moni nzambe oyo tosambelaka aza Dieu oyo asalaka Dieu de miséricorde ayaki kosalaka totikala awa po tobongiseloka terrain vie match eza bien biso tozoya toza bapeti na yo kaka ndenge olobaka seul contre tous lokola otikali yo moko na bafere yango vie lia linu yoka baproche na yo yoka bureau na yo luka entourage na yo ezala ya bien ezala ya flatteur te oyo bakoyela yo te kaka ke po okabela bango pesa bango po baya na idée mpe orchestre etambola bien orchestre comme organisé parce que tozoyoka ne ba message bat ba solola vraiment il y a des messages où eza bien na ba message où eza faux ngaka na koloba ke vie ba petit na yo oyo vraiment oyo considéraka tozoya nzamba batela biso ndenge na nzela tokotambola ne pe tokokoma mais les doyens so amila ndeka balinga batolo bana mo message moko kwa tanga osala mo naza suna mingi oloba te parce que déjà si balobi napesi kaka roi soleil mbota to bapeti no bango oyo oza prêt ya kozonga tozelaka mot d'ordre na yo so osali biso signe ngonga ekoki tokita toza so na vraiment naza so na mingi ya koloba te nyonso kaka oyo yango baka balobi donc mbote kaka tro na lefanto petit Ribin leader Ribin mafuta leader donc boa vida Damiel Waou bon PDG la Mbokolo ya yu Kimbembi donc na pesi bango ka bambote atro ils sont attends na kati te pardon na lobby tant vous obé beta bandule bozobeta bandule na mona na animateur moi mpousse asaka na kati akazanga wengel Paris to box na bino bien ne bokita bena bon petit Denzu wana aza animateur azaka toujours na kati préparatoire quoi donc babiloko ya kosala yango bakotinda so ba apprécier tokiti na ye ezaka volonté na ye en fait ezaka volonté na ye ça va na oxygène à mon aza bien ça eloko moko bakisa ouais vraiment nga eloko na ko bakisa parce que na minute oyo toza na soutien bato ba soutenir biso o ba ya envers biso vraiment na zo senga bango ba merci à trop remerciement bonne fête na mututu toza na moment ya fête donc bonne fête na mututu donc année ya sika ezala année ya bénédiction ezala année ya élévation na pesi mbote na ngai so nazotala na Londres père spirituel na nga wa simba nga na makambo ya spiritualité évangéliste Thierry de Mava na pesi mbote na madame na ye Maya mère double la reine du trône na pesi mbote na ngai na vie na ngai ekiki zambe kotanko imbolo kwa mekate fourmité mpct vie na ngai ekiki na pesi mbote na Debola de Bundes vie na ngai Debola de Bundes kanga bango na pesi mbote na nga na Patrick Ngwizani na Switzerland Patrick Ngwizani na pesi mbote na nga na Belgique so natali nazomona CPI Benoît 16 kanga bango Benoît Kimbombi toujours papa na Marceline na pesi mbote na nga na Hollande vie na ngai Trésor Shimba tonton Shimba na Hollande tonton Shimba c'est ko bakela nga mutu moko chef Joao Thomas Miangala motema ya mama Jessica Ineti Kola chef Joao Thomas Miangala
motema ya mama Jessica Inette Kola. Jessica Inette Kola, mama Boboto, mama ya bane belé, chef João, Masolo, deux fois te, Miangala, mokonzi ya yo yango wana, bonne fête na yo na bana na biso tuna ndako. Vraiment na pesi mbote na nga na otozo benga bâton de Moïse. C'est lui qui Dieu a envoyé na Wengel Paris. Otozo benga Girbobo Avida Kabasa, bambota danger. Na pesi mbote na ngai na Alain Visor, na pesi mbote na ngai na héritier mvoa match congolais, na pesi mbote na ngai na JC Mudiabantu liaka bantu, na pesi mbote na ngai na Edo Mufuba Bobo Sanakapa GBT Samuel Teta. Na pesi mbote na ngai na Blandine Kesi, na États-Unis so nazomona Flora Ngani, John Peter to bosanité idéologie eza moko, ingénieur Kapa KGB Moupe Pasika balobi l'homme de Dieu moto afongola nzela bazo benge le facilitateur KGB bambota danger Samuel Teta danger na sepeli ya trop na pesi mbote na nga na ba petit na nga ba lifanto bazana kin Moïse na Isaac Mbaka na pesi mbote na Blaise Nzongo papa na Bledi na bosanité Timba nzete ya mbila ba okate ekola force tranquille na pesi mbote na Patrick Tide to bosanité donc danger érotique à la danger oya roboya asala mokili na ye to komi na temps chicha belesi bosambwe na bino match eza bien espace commercial sans oublier Benfindu, le président de tous les beaux garçons à Kataochaï. Année la bénédiction Bamakamboyo eleka élévation moi taya futangu na yeko est-ce que beaucoup kitakini na Dufouré bon Dufouré aza moko pe ya El Paris donc na zoloba eza makamba considération na organisation on a appelé ça vient na ngwa pe l'exemple moko El Paris que la table ndenge zaiko ezala avi stabilité aux aïeux comme on El Paris à la bonne bureau orchestration du banda qui dit esprit pour yoka gauche droite du TV na ngai yoko yoka batu bazana avantage ya boulot na yo pour pesa yo mbongo te mais yo jamais ko pesa musique mbongo te boulot na onde ko liesa yo grand prêtre donc bako sa yo te vie biso to sa wana batike bana na yo to tika te ata eloko moko utasala te Blaise Nzongo balingi badimine bango na bosanité na pesika kashito dilolo mon vieux na seba teacher papa na Dilson bambote belé levé seba maimona teacher bambote belé maya misonga na tangisi esaliye bale ya esengo ya bambanda na ngai po elekaki makasi mobera moke ya bolingo oyo nameli nasi na langwe mama ata nake na paradis soki namoni yo te nakoreklame nazonga mabele yo monisinga pasi nga ata bakingo na nga batiaka ngo wolo te kaka se singa nambelie so abongo
opesinga matiti ntango nakomi monene otekinga na abattoir nalelaka bebe nasengo secours nanayokanga ata mawa chérie yo bominga sans pose miso manga ya kofungwama yo bominga sans pose miso manga ya kofungwama ayoyo lelo fidelite nangenokeli mvula esangani na mai ya miso nanga moyen yo comprendre kananga ezali te eputo yebi bien ata na ndako mokonzi pachangeaka jamais régime alimentaire akaya matiti na ngai ya bolingo achicha belesi yo bominga sans pose Adiana Chambele yo bominga sans pose Blaise Mavuzi merci ya Carlos et de TV Angola